Deuxième visite, il y a Karine Mokonzi na famille, il y a Eka Père Bapeti. Nandenge to moni na live. Babini. Internet et ningani. Batouba se peli makas. Bon, na eko lobela danse te. Normalement, il fallait na lobela nde danse. Po modelo babini. Et tikingai. Bon, na wolo ba vérité. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote, barando, na barandonet. Mbote, batoyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka randote. Mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, banamike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Kobina oyo Karine Mokonzi, babini na Eka Père Bapeti, et tikinga Bush B. T. Pananga na moniango normal, pona yebi niveau ya bolingo bazanango. Mais apena likamboyo ekokoza la normal menga na moniango normal te meza normal te na seki me eza likamba ko seka te. Bon, Karine Mokonzi na Eka Père Bapeti. Bino moko bomoni, relation nini Karine azanango na babokilo nai. Ankolo, simbangayi, awana lobelango mwa bien, pona koti makamba batu. Peba o bazotalanga, bazotalanga o serye. Balobi onungo bimisa susu nini na munoko. Vomie soko zana likamba kulobate. Papa robo kanga munoko. Tolia fufu. Tolala pongi. Bon, wana raison. Me awasina bandi fona loba. Bandeko. Babo kilo ya Karine Mokonzi bangwana. Karine Mokonzi akendaki anniversaire ya bokilo nae. Anniversaire surprise basale laki. Na katia fete Karine Mokonzi akutani na batu mususu. Batu wana pe ba membre ya fami. Na ba voisinage. Na ba kamarade ya bokilo. Eza bien. Nengwana te. Po Karine Mokonzi. Aza n'importe qui te. Aza star. Bien sûr, na katia ndaku. Ya bokilo ya Karine Mokonzi. Bokoloba Karine aza star te. Kuna zali mwasi ya Eka. Ya Evi Kikuli. Kuna ki star etika libanda. Wana ndenge boloba. Menga papa robo na yebi, Karine azali star. Na katia fami ya papa Eka, surtout oeza na poto, Karine aza toujours star. Bosilika. Bon, bosilika na bino. Ngana koloba kaka, ata bosilika. Karine Mokonzi aza star. Na kati ya anniversaire to feti to likambo moko ezali na kati ya famille ya Eka Père Bapeti na poto Karine Mokonzi aza toujours star. Et puis na sima nango Karine Mokonzi azali bokilo. Azali mwana na bango.
message on a pèse na banane. Bon, na pèse message kaka. Oya ko zwango azwi. Oya ko zwate atiki na ye. Menga fona lobakaka. Mwena kanga munoko eate. Ay, atabo yininga. Nana ko bambanga libanga. Naza musika. Bon, yali kamba osekate. Karin Mokonzi azo bala di bala ya solo ya théâtre te. Karin Mokonzi na Evi Kikuli bazali couple ya solo. Boye bayango eza penza ya solo bako komanda ku moko babando bota bako swana bako bongisa bako sala tout amour na bango kaka ezala neti na premier jour. Ankolo. Boyebiko Karin Mokonzi balingiye. Na basemeki nae tomoni yango. Balingiye na bokilo nae tomoni yango. Ndengwa nate. Alors, boka ngakaka le wana ona lobi. Po bison su tomoni yango. Karin Mokonzi balinga kae na babo kilo nae. Karin Mokonzi bayambiye na famia mobali na ndenge moko ya bie. Tomoni yango na Congo. Tomoni mama Henriette amesani na fami ya Karin na Congo. Tomoni pe oya potwa wa bamesani na Karin. Tomoni ndenge bazo bengi saye na ndenge pe aso kendeke kuna. Ba mesani. Alors, si koyo wana kaka bo chango na mutu, bo chika nga na yemba nanu nzembu nanga. Bandeko ya basi, yoyoyoyo, balinga kabasi ya bandeko ya mibalite. Pona nini, yoyoyoyo. Bandeko ya basi, yoyoyoyo, balinga ke basia bande kwa mi balite. Pona ninyo. Yo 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 yo. Mukanda na zwi. E utye pa ya papa matondo. Papa matondo akomi boye. Papa robo. Karin. Ndenga mesen na baseme kya poto. Na babo kilo na poto. Tangwa ko zana libala. Bako kontinye ko zala boye. To bako kontinye ko zala boye te. Bandeko ya basi, yo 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 yo. Balinga ka basi ya bandeko ya mibalite. Pona ninyo, yo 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 yo. Bandeko ya basi, yo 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 yo. Balinga ka basi ya bandeko ya mibalite. Pona ninyo, yo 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 yo. Mukanda na zwi e wuti paya Freddy Vega Show Vega Show Vega Show Vega Show akomi boye papa robo na Monica Rin Mokonzi balingie makasi na kanisa tina suka na zo sambeleza la bongo eske ekendeke bongo tondenge nini papa robo yo ba chao sage na la Chine. Batioli susu fonde. Osana reponsa kopesa nga ite. Popa ya nyau. Tangu kaka Karina chakilo kolo. Naba mpuku bacha makelele. Naba renye bacha makelele. Lelo ba renyango. Bakene na kav. Bisika nene ya bomba ma. Papa robolo binini. Bandeko ya basi. Yo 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 yo. Balinga kabasi ya bandeko ya mibalite. Pona ninyo, yo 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 yo. Bandeko ya basi, yo yo yo. Balinga kabasi ya bandeko ya mibalite. Pona ninyo, yo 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 yo. Mukanda na zwi, e utipa ya Bilali. Bilali fils, Bilali fils akomi. Papa robo. Nga ikoko na nga, ayambai Karini bien.
maman nanga be o dani na poto a se belegi na Karine me na zako banga tanto komanda kumo kwe yinda na ko banga yango na olinga te bakuta na pam pamba na linga kitango pe ba komanda kumo ko simana ba notala siko bolinga ngone ngeko kende me malheureusement to komanda kumo te na Karine anga bile li fils papa robo sa jolo binini bandeko ya basi yoyoyo balinga ka basi ya bandeko amibalite pona nini yoyoyo bandeko ezanga nzembo ezanga nzembo bozomo na bino moko na misu mama ya eka mama riet yeko tunaki top po kini mutu alaka misisa. Kongo mutu ya misisa. Sirtu mama oya boti ye moko mwana na ye. Mama bo kilo. So kisa vote. Ah, problemi zate. Ba bo kilo tango ba votaka. Memi papa bo kilo. Na mama bo kilo. So yika ba vote. E kangami. Na kosite. Bo mwana ki ba komedia na biso wa babalaki. Oyo papa vota kite, babo kilo ba vota kite, tile lobo ebi nenge kendeke. Bo mona afilora bala, mama bo kilo a vota mbala moko nga, tile lobo mona ka, mama bo kilo alobaka ka bien. Alor, na poto, tolobinini. Bon, bandeko, ezama se kite. Eza vi mobimba. Nge loko nako senga. Nazo senga. Na babo kilo ya Karine Mokonza Poto. Na basemeki. Bolingo oyo. Bazo lakisa Karine Mokonzi. Bolingo ango. Ba lakisa yi toujur. Na kachanda kwa libala. Karine pe bolingo ozo lakisa na basemeki na yo. Lakisa wango bolingo. Bozala na bolingo. Pe boza na respe mituo, mituel. Bon, boza na respe ya fami na respe ya moko na moko. Na lingina lobani ni bisika wana. Fami ya Karine Mokonzi na poto sirtu. Oya Kongo, nazana likamba kulobate, pona vanda kape na Kongo te, melokola kuna eza misisa, bango baba misisa, baibi nenge kendeki. Mena poto sikoyo, na yebi poto pe nenge kendeki. Karine Mokonzi, bomoni bien, akendeki anniversaire, surprise, akendeki nepe kuna, akendeki pe bamatanga alobaka na biso. Elo konga nazo senga, fami ya papa eka na poto, foba yeba, Karine Mokonzi aza star. Ezala akuta ni aniversaire ya mama leki ya eka, akuta ni na batu ya yebi bangote. Batu wana pe basali, neti ba yebi esika. Wana luvunu, ba yebi Karine, aza star. Donk tangwa ye na feti, ya bokilo na mama leki. Ubye ba semeki awa na poto. Eloko aliboso. Bozo waka ikaka mwasa ekate. Bozo waka star. Bozo waka star. Bo pesa iba valer na ye star. So ki. Eza nango feti te. Eza nango aniversaire te. Bo vandi en fami. Bo vandi neti mama leki. Entre bino, bozo solo la makambo fami, wana boche star na mupanzi. Me soki Karine na ima tanga, aye fete, aye likambu, foko chayi na place na ye star. Ko chayi na place ya mwasi ya eka kakate. Bo chaka eka kakate, mwasa eka, akoko vanda bisika lingi, ako kiko yako ide na kuizi ndinga lingi. No.
boli mbisanga fona loba naza na droit nazo seka me nazo seka te nazo seka te en plus so nazo lobango seke na bombi likamo na mutema bandeko eza serie mamaleki bandeko ya eka bwana poto Karine Mokonza za star boye biyango biye. Aye na feti. Batu bako sala neti ba yebi yete. Meto yebi ke. Ba ye bazo mona Karine. Bazo mona ye simple. Bako kole kakote ba simbiye. Bako kolo ba leksilanga kopo wana. Me no. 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 Bandeko, l'excellent kopo wana en famille, mutu muso alibanda zate, ni voisin, ni famille moko éloignée, kaka famille proche et puis biologique. Famille soudée, rien. So ki bo vandi kaka famille biologique, alors wana Karine Mokonzi, boko traité en famille, Bochester na mupanzi. Me Karine Mokonzi aye feti, aye evenema, aye nanda kukotala, matanga eloko tu. Siko batu muso bazali kuna. Famiye zali na batu muso bazali. Ba voisin, ba kamaradi na bino, batu muso bokoma lokola bandeko, ndenge zalaka na poto. C'est bien, ba koma bandeko. Mais Karine Mokonzi soko ye awana star. Star, pardon. Bosala yango. En plus, le kolaza star. Bota la gape bevene mango. Karine abandoya tout le temps. Nazo peksate, nazo kota makamu na binote. Bon, nazo kota. Na koti kaka. Na kota ka makamba batu teme na koti. Anga, boyininga na ebi, mefona loba. Na sani, fona loba. Karine Mokonzi, azayaki na anniversaire ya Mama Lake, surprise. Mikolele kite Karine Mokonzi, evenema mususu. Na mokumba pe. Bon, na ebi boko loba, asepe liye moko. Maza star. So gya sepeli ye moko. Ba chinope ba sepeli. Ba na mambre pe ba sepeli. C'est bien. Menga papa robo na sepeli te. Lo kwa nazan nga moko. Nazan nga moko na sepeli te. Bozui raison. Me fona loba oyo yangayi. Nga na sepeli te. Alandi sa be venema. En plus, avabo tchaba oyo. Sa kenda ki be venema. Yaba matanga, yaba nini. Mais non, Karine Mokonzi aza star. Karine Mokonzi ye moko na ba metro atambula ka penza te. Kaka taxi na chauffeur ya Ivoirien, to ya Mundibu, to ya Beli. Est-ce que Karine ana posa abebi saraba mbongo bongo? Non. Ezali model ya vie oyoyo, abanda Banda ki sasa o protéger vinae modèle a bongo. Si koyo bino babo kilo ba semeki. Soki be venement na bino akomo ya pamba pamba. Matanga bo akeyi. Ya mute église na bino akeyi. Ya mute bo mesa na moziki ye paye. Non. Eka per ba petit. Soko ko kende, ye moko akeyi. Memi susu, Karine ko kende te aza star. Bon, nazo peksa bino te, nazo loba, oyonga na moni, po o bino bozo sala, loko la Karine ye moko moni ango bien, bino bo moni bien, ba chino ba moni bien, ba na mambre ba moni bien, alors, eza bien. Menga, nazo loba, oyanga. Fona lubakaka
na koloba kaka na kosa otemate na kolinga tekanga mangana mungongo eh? Oh soki ba operanga gorge pona zako bomba makambo ebele yango wana lelo yo tika na loba awa balongola eloko wana bon atabino moko botalaka eh nandimiteke lor mbongo na mubali na ndenge ba wumeli bongo babanda okene makamu nyoso kuna kutu na Kongo na kukomprendre eza e famille biologique epweza Kongo Afrique lor mbongo kokoya 30 minutes akei epui na Kongo famille ya lor mbongo to famille ya mubali ya lor mbongo deja bakozwa lor mbongo es bakozwa lor mbongo star parce que tangu bazana fete bazana matanga bazana likambu soki lor mbongo ye eyebani bakotiela ikit ya ba star eyebani bakotiaye diferent na bango na bande kotwa famille wane yebani donc lor mbongo tangwa kendeke na tangwa salaka deser di temps famille ya mobali ne esepelaka mwana na biso aye na star na biso bomoni akei akowumela te po ya star baza fier merci koyo na Congo Karine pa ko salango mais na poto na ebite so Karine o salango na ebite ah bandeko famille ya papa Eka hein bon ah nazolinga na continuer ko loba me modèle bozole langa lino e como bangisanga na solo na bino ezana nga ko solo la nazo obligé bino te nazo tinda bino te nazo loba na bino kaka oyo ngai asepelite na oyo nga na moni na oyo nga na lingi na solo la bien sûr bokolo bananga de quel droit ngamo pe na zoe bate soki de quel droit na ebi kaka na kitsa mutema Ta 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 ta
Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Bonjour fidèles internautes de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengyakumba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la question JP Kiyama, et boss de boss, Yanni Amelange, docteur Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na ko lekati sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a parlé de l'Elengyakumba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Topo, qui a posé la question JP Kiyama, et boss de boss, Yanni Amelange, docteur Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ni saote donc na ko lekati sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.